Lingomba il faut kokanisa bien pamba te ko changer lingomba tina nini? Papa Kimbangu azalaki mibale te azalaki ye moko na muasi na ye mama Mwindu sikoyo bino bolingi botia ba ngomba mibale pona nini? Tozoyeba tina te kasi bokanisa bosambela makasi bolonga Satana. Merci maman kuluntu na liteya pamba te lelo ozali koteya biso mais toyoki malamu te zongela biso susu lobela biso susu maman kuluntu nazongi epai na yo pamba te souci na biso ezali toyoka malamu malamu maman kuluntu. Bango bazalaki mibale te azalaki ye moko na muasi na ye mama Mwindu. Sikoyo bino bolingi botia ba ngomba mibale pona nini? Tozo yeba tina te kasi bokanisa bosambela makasi bolonga satana bolonga satana satana akufa soni satana azali kaka mutu ekelamu ya tata nzambe il faut bino bolonga ye. Bolonga ye. Ata kutu batu ya mabe bakoti na kati likolo po mosusu baza koyela pwa soko mbongo ezali bopesa bino mbongo bopesa bango mbongo kasi ezali pwa na mbongo te mbongo ekosala bino nini mbongo ekosala bino eloko moko te. Mbongo kosala eloko moko te po naza komona mawa mingi mawa penza eza na nga te na kati ya motema te na nzoto na nga yonso tout ekoti ma somo po likambo ya ndenge wana ekoki kozala te likambo ya ndenge wana ekoki kozala te pamba te nayebi kutu te yango wana bana nakomeli bino mwa mokanda Oyo mokanda ya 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 cassette.